Amen. Totangaki mikanda mibale na yango, totangaki na Psaume 10 verset 1 à 5 mpe Exode 20 1 à 7. Na baye nsima totangi na Psaume 100 1 à 5 mpe Exode 20 1 à 7. Sika-sika oyo tokokota na maya likambo, tokotala na mokanda na biso ya Masese, Masese 19. verset 14. Soki tozwi kotanga ezali boye: Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Ndako mpe bozwi ezali libula euta na batata. Mwasi na mayele auti na Yawe. Amen. Tobondela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Batata na bamama, lokola ndenge tomoni mikanda na biso misato kotanga na ntina na mokolo na biso ya mokolo ya lelo, biso nyonso toyebi yango, ezali na ntina ya mama na biso, mama Mulu Kawama. Lelo ezalaka lobi ezalaki mokolo akumisaki molimo, mpe lelo ezali mokolo ya mibale mpona komona na biso na yango. Na mikanda oyo totangi na Psaume 100, biso toyoki maloba nini eleki na kati ya mokanda wana. Mokanda na nzambe oyo totanga, biso nyonso toyebi ke mokili ya bana Israel bazalaki koyeba na nzembo na mobembo na bango. Na kati na banzembo wana ezalaki na banzembo ya mabondeli, ezalaki na banzembo ya esengo, bazalaki kokumisa Nzambe na bango na ndenge bolingo Nzambe alakisaki kati na bango, mpe ezalaki na banzembo mosusu ya mabondeli. Nzembo oyo totangi oyo ezali nzembo oyo bakumisaki Nzambe na bango po na manso Nzambe asalaki kati na bango na mokili ya bongu. Yango wana bayebaki nzembo oyo. Tokokende molai te po na bafondation lokola baprofondeur te, po ntango ezali moke, makambo ezali ebele. Na kati na mokanda oyo toyoki ndenge nini maloba ezali kati na mokanda ya nzembo. Bana Israele bamonaki ete esengeli bakumisa Nzambe na bango, basala lokito liboso na Nzambe na bango mpe batonda ye, bakumisa ye, mpo Nzambe azali tata na bango. Nzambe azali malamu na bolingo na ye alakisaki kaka na bango ndenge atambwisaki bango. Yango wana biso mpe lelo, elekeli oyo ya minei ya Tata Molimo Santu, tozali na Nzambe na biso. Ye wana mpasi makambo azali kotina na biso, azali kotambwisa biso. Biso mpe tokumisa Tata Simon Kimbangu na mikongo, na miyembo, nsima ya liboso na miyembo tokumisa ye ete azali Nzambe na biso, mpo ete bana Israele ntango bamonaki ete mitumba ezalaki na bango mpe bapasi monio ezalaki na bango, bakokaki te po bakolonga kati na mokili oyo bango bazalaki na bongo, mais kaka na nguya ya ye moko Nzambe. Yango wana tomonaki bakumisaki ngai na yo, tata, mama, tokumisa Nzambe na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani, ezali kati na biso. Tokumisa ye, totia ye esika na ye oyo azali Nzambe kati na biso. Ye azali na azali malamu mpe aza na boboto, azali na bolingo, akotalaka makola na biso te, me azali kolakisa bolingo na ye kati na biso, mpo azali kobatela biso na makambo nyonso oyo ezali na biso mpasi, mpe akotalaka makola na biso te okolela liboso na ye, ye akosalisa biso na manso oyo kozala na biso. Donc lelo azali Nzambe kati na biso, tozalaka bana ya Nzambe, tozala bana na ye, ye azala tata na biso. Na mokanda na nzembo toleki, tokei na mokanda ya mibeko. Batata na mama bazali na mibeko ntango nyonso bazali kotangela biso yango mokolo na mokolo. Ezala kaka excitation kati na biso te, mais toyeba malamu ete mobeko ezali nzela. Nzambe asali biso passage ya nzela mpo ete kokutana na ye. Moto nyonso akotambola kati na mobeko oyo te, mibeko zomi atangaki biso, soki atamboli na yango te, abungisi nzela, abungi nzela na ye. Akokutana mpe na Tata Nzambe te. Yango wana ntango nyonso tozali kolanda ndenge Tata na biso azali koloba na biso. Basi ezali kaka batangaki tata na mama, Nzambe azali kolanda kotambwisa bango esika na esika bazalaki lokola ye Nzambe aponelaki Moize oyo atambwisa bango. Azali koloba na Moize, akopesa mitindo na Moize ndenge nini akotambwisa Baisraele. Tokomelaka na bafondation ndenge bana Israel bakokaki, babimaki mpe kotambola na bango bonzambe na Nzambe alakisaki kati na bango na kati na mikakatano ezali koyela bango. Lisusu nyonso tomoni te bana Israel bakati ebale monene na makolo na nguya na bango te, na nguya ya Tata Nzambe. Bana Israel nde oyo batamaka te mpe bamelaka mai oyo soki ezalaka te ebimi na kati ya libanga, ebimi yango ezalaki likolo, ekitaki nyonso wana nini? Bolingo ya Tata Nzambe ndenge azalaki kotambusa bango. Me bana Israel na suka, ntango bakoki kotala mokili ya elaka, bayoki kokabolana na biteni mibale. Biteni mosusu zomi balobaki te, Ah, moko te, bato tomoni kuna tokokaba bango te, biso liboso na bango tozala lokola meyo. Kasi mibale Kalebe na Yosua ayei koloba ete na nguya ya Yehova Nzambe tokokoka. Me lokola totala bato ya mingi na moto moko to bato mibale, maloba wana ekokamana te. Kasi ya bato zomi ezwaki pwa kati na bato. Yango wana tomona ete Nzambe asilikaki. Meme pourtant soki otali Moïse abimelaki asikaki koyebisa lokola liloba ya Nzambe soki ebimi ebimi ifo esalema. Malgré Moïse oyo Moïse asikaki alakisaka bato nyonso ekokaki kaka ya na Yesu. Lelo ezali lisusu bana Israel te, ekomi ngai na yo tomatiseke ya minei. Mpe Tata Molimo Santu moko malonga alobi, biso tozali fotokopia ya bana Israel. Soki tozali fotokopia ya bana Israel na tata na mama, na likambo malamu oyo bana Israel basalaki to na mabe, Bana Israel batosaki Nzambe na bango te, batiaki Nzambe esika na ye te, batiaki elikya na bango na Nzambe te, bakokaki te. Lelo ekomi ngai na yo, soki totosi maye Papa Molimo Santu azali koloba kati na biso te, soki totie Nzambe na biso na esika na ye te, tokozala na ngai makasi na ntina na mibeko. Ntango nyonso bazali koloba na biso mibeko, bolingo, misala, mibeko. Soki ozali na mobeko te, a ozala na mawa mpona yo na mokolo ya suka. Donc batata na mama na ngai, tosimba na mibeko banda na mobeko ya liboso ti ya suka. Mobeko ya moke ezali te, ya monene ezali te, nyonso ekokani. Ntango okoki mobeko kaka moko, mibeko nyonso ekiti. Esengeli totosa mibeko nyonso. Na ntina na mibeko, tokobeta sete na mobeko ya lobi, kozala na banzambe mosusu liboso. Nzambe alobaki na Bayisraele te, Bozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Ebandeli ezali kaka ngai, suka bakutaka ngai. Ye Nzambe. Donc ngai na yo toyeba malamu ete totika banzambe oyo ezali kati na ngai na yo. Biso nyonso ntango olobi ngai nazali na bilongi te, soki ozali koloba lokuta, soki mpe okomi na nzambe mosusu. Donc yango wana totosa mai ezali koteya biso na mokolo na mokolo, totambola na kati na yango, tosimba mibeko ya tata na ngai na mama na ngai. Soki totamboli kati na mibeko te, ezala mawa mpo na ngai na yo tata na mama. Yango wana mibeko na yo nde ekokomisa ngai na yo na mboka nkamba elisili. Sika mosusu ezali te lelo tokopesa bango na nzoto, tofandi, tozali kosepela, me kasi soki totosi mobeko te na molimo, okota awa te. Donc yango wana malamu nde tokopesa na nzoto, na molimo mpe tokota. Yango wana naleki na mokanda ya Masese. Na mokanda ya Masese, batata bamama, lokola ndenge biso na bino toyoki ndenge tosalaki yango, totangi kaka verse kaka moko. Na kati ya verse wana eleki biso makambo mibale. Likambo ya liboso elobi na biso, ndako oyo bozwi ezali ndako oyo batata na bango bazalaki na bozwi. Donc bozwi wana ewutaka na batata na bango. Mwasi na mayele ye wana ni mwasi oyo awuta na tata Nzambe. Yango wana batata na bamama na ngai, na ntina ya bozwi tokozala na esasi kasi oyo lokola ngai mama na bino natelemi ngai mama ngai. Soki batata na bango bazalaki na bozwi, bazalaki na mbongo, bazalaka na mbongo, me ngai mwana kobotama likolo ya mbongo wana ekozala ya ngai mwana na bango, pamba te bazali batata na ngai, ezali kondimo na ngai, ezali heritage na ngai. Kasi mwasi mayele ye wana auti na tata na nzambe. Batata na basi mosusu na bango tozala na bango na kati ya ndako, ese tata nzambe biso bamama ya solo tozali kaka kota epai ya tata nzambe. Mwasi na mayele ni mwasi oyo auta na tata nzambe. Tokozala na esika tomoni ndenge mama na biso mama Mwilu Kawa. Mama Mwilu azali mwasi na mayele, autaki na tata nzambe. Yango wana lokola azalaki mwana mama autaki koya na tata nzambe, azalaki na kososola kaka libala na ye, azali kolanda na mpasi mwa kimbangu. Ntango amoni mpasi mwa kimbangu azali kotungisama, atunaki papa, papa, nazali komona ozali kosolola, yango ozosolola na nani? Papa liboso na mama Muyete, ngai papa, Nkolo Yesu azali kopesaka mosala, kasi mosala wana ezali mosala ya pasi. Mosala wana kufa ya bato mosala mpe mingi bakokangama. Mama Muyete lokola azalaki mama akokaki mpe ya tata Nzambe, azwaki malakimo, alobaki na kwasi mbangu, ndima mosala ngai akosalisa yo. Papa mosusu mbangu ayokaki lelo mama na ye soki ye ntima ya mambo ya papa ekitaki, ayaki kozwa mosala. Ntango mama azwi mosala, papa azwi mosala, asali aomelaka te. Donc yango wana biso bamama tozala mayele, tozala bamama ya mayele, bamama ya lokumu. Mama Mwilu lokola tozali ntango papa Simon Kimbangu azwi 21 na 0 heure, Nkolo Yesu ayaki koloba na Papa Simon Kimbangu ete na le 18 mars ngai nakosolola na yo, lukela ngai temoin azala na ngai, azala na yo. Nde temoin lokola ndenge toyokaka na le soir, temoin ezalaki Papa Kuvumbana, azalaki temoin na mokolo wana. Epe Nkolo Yesu ayaki koloba lisusu na Tata Simon Kimbangu, loba na Mama Mwilu abeta ngonga. Ngonga wana Mama Mwilu abetaka yango na le ayi kobeta ngonga wana na le 6, le 5 avril, le 6 avril, Papa Simon Kimbangu ayi kobanda mosala. Mama Mwilu mpe abeti ngonga. Biso nyonso tozalaki na kozala malamu malamu mpenza. Mpe kaka na le 6 avril yango, Papa Simon Kimbangu ayi kosalisa mama ya ntoto. Botala bolingo ezalaki na Mama Mwilu. Soki Mama Mwilu andima te ete ngai nakosalisa yo, kasi oyebi te mwasi na ye. Yango wana batata na ngai, bamama na ngai, ntango nyonso tolandaka, tomoni te Papa Simon Kimbangu ntango azwi mosala awumelaka te na kati na mosala, ekosala kaka 3 mois. Après 3 mois nde eyaki kotinda basoda baya kolanda Papa Simon Kimbangu, bazalaki na bayi Nkamba. Mais lokola lokola amonaki ke bilaka wana ekokaki te, Papa Simon Kimbangu abimaki nake kovanda na bamisala. Efandaki Papa Simon Kimbangu kuna, Nkolo amoni ke mokolo ekoki mpo bakanga Papa Simon Kimbangu. Ayaki kolanda Papa Simon Kimbangu azonga na Nkamba. Papa Simon Kimbangu aye na Nkamba, aye ayaki kokanga Papa Simon Kimbangu. Kokanga Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu ayei boloko na Mbanza Ngungu. Kuna nde esika bayaki kojuge ye, bakati ye boloko ya liwa, condamné à mort. Aye kolongwa na Mbanza Ngungu, akei sikoyo ya kosala boloko esika oyo azwi molimo. Batata na mama soki toteleli esika bango malamu na bayeli yango malamu koleka ngai, tomoni ke durant wana nyonso Mama Mwindu atikali awa na Nkamba. Mama Mwindu apewanaka te, bazalaki kotungisa mama na ndenge moko ekoki me, kasi mama apewanaka te na mama na ngai. Mpo na nini? Asimbaki likambo mobali na ye na kwa, asimbaki yango makasi, asalaki yango na mosala oyo asali epesi lokumu na biso mokolo mingi, lobiko na biso epesi lokumu na mokili mobimba. Lelo biso na yo tokomi kosambela, tokomi à l'aise, tokomi na kati ya bisengo, kasi bisengo wana ntango wana ezalaki mpasi mpona na mama Mwindu. Ngai na yo mama, mama asili mosala ya mpasi mokima kino suka, malgré mitungisi apelolaki te. Bongo ngai na mama biso na oyo tolobi nini? Est-ce que lelo oyo biso na tolobi biso tozali 100% ba kimbanguiste, biso tolingi kolanda na matali ya mama Mwindu? Mais mama Mwindu azalaki mwasi ya lokumu, azalaki mwasi ya limemia, azalaki mama akotaki na bolingo, azalaki mama moko ya boyambi. Est-ce que biso bamama tozali na boyambi lokola mama Mwindu? Tozali na bolingo lokola mama Mwindu? Bolingo na ngai na yo ezali ya kokabola te. Yango wana biso tozwa ndakisa na mama Mwindu, tolanda. Totali sika sika awa kaka na elateli na biso ya bamama, esengeli yango te. Est-ce mama Mwindu azalaki kolata bapantalon? Mama Mwindu azalaki kolata bajupe, akosala bamèches, akosala biloko biso kosala wana? Biso biso mama Mwindu atali batatata, atikala na tata Simon. Papa Simon akei boloko, mama nani alaki jeu, azalaki na elenge ya mwasi, mais atikali kokombola te. Ngai mama, ezali na ngai na yo, ezali ya mama Mwindu. Yango wana biso tozwa ndakisa ya mama Mwindu, nizala kati na bandako, tofandi botosi ya batata na kati ya mama atosaki, mama atosaki papa. Biso totosa batata na biso, biso tozwa ndakisa ya mama Mwindu. Soki tozwi etamboli ya mama Mwindu, bizaleli ya mama Mwindu, tozala biso tozali mwinda. Mama Mwindu akomi mwinda kati na mokili mpona nini? Ezali na ye. Biso tozali tozala mwinda na kati ya mokili, na bisika tozali, na bizaleli ya malamu, na etamboli ya malamu, na etambeli ya malamu, na elobeli ya malamu. Soki tozali tofandi na bacomportement ya mabe, tozali na kati ya mama Mwindu te. Mama Mwindu azalaki mama ya lokumu, mama ya limemia. Tozala mama ya lokumu. Lokumu biso moko te yango ezali, moto mosusu te akotia biso, apesa biso lokumu, mais biso moko nani lokumu yango tokozala na ndenge nini na kati elateli na ngai na yo, na ezaleli, na elobeli, na bolingo? Yango ye ekosala ya lokumu. Yango wana batata na mama, biso nyonso, mama Mwindu andimi mpasi mpo ngai lotoso mwindu tozwa mpiko. Mama Mwindu andimi mpasi mpo na ngai na yo moto mwindu tozwa indépendance, tozala libre, mpe mosala ya tata na ye emonana na mokili mobimba. Soki ezalaki kotala biso na mama ya sikoyo, bazali kotoso ndenge wana, yango nde ezali mosala ya tata, ezali mosala na bato te. Tosele yango, kasi tosele yango, mama moko te asele mosala ya mobali na ye to ndai na ye alapaki na mobali na ye, atikaki yango te. Yango wana biso tozalaka na mibeko bolingo te, yango na biso ya mateyi na biso, tozala basi ya mayele. Mwasi ya mayele, mwasi auti epai ya Nzambe. Biso tozala bamama oyo Nzambe atinda, mpe tozala na ezaleli malamu na kati na bandako na biso, na batata na biso, ndenge mpe mama Mwindu azalaka. Yango wana batata na mama, mateya na biso kokende mosika te. Tozala bana mibeko, bolingo mpe misala. Okombo ya Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Santu, amen. Totomboli biso aza na likolo, kombo na yo ezala mosantu, tika bokonzi na yo eya, tika mokano ezala na nse mpe yango na likolo. Pesa biso lelo bilei na biso ya mokolo na mokolo. Limbisa biso niongo na biso mpe yango kolimbisa bango baza na niongo na biso. Kebisa biso kati na komekama te, kasi bikisa biso na mabe, mpo nini na yo ezali bokonzi, nguya, nkembo oyo topema lobiko, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mateyi na biso touti kolanda mama Reverende Dayan Josephine, ye azali secretaire departemental ya Plateau na mboka Bangoma, Republique du Congo Brazzaville. Atangeli biso mikanda misato na Psaume de David ya 100 du premier au septième verset. Aye kotangela biso mobanda ya mibeko na Exode 20, chapitre 20, verset 1 à 17. Na nsima aye kosukisa na Proverbe masese chapitre 19, verset 14. Liturgie na biso toleki na sango ya lingomba bakominike na bamessage. Makambo tozwi na esika oyo ezali programme oyo toyelaka na Nkamba, c'est-à-dire mabondeli mpe mosala. Lokola toye na feti ya monene ya Mama Mwilu, ye alakisaki biso ndenge nini tokoki kosala misala na biso. Mama Mwilu asali mosala makasi malgre pasi konyokwama, aye kosimbola biso lokoso mwindu. Le 27 avril 1979 ezalaka mokolo ya pasi, kasi lelo ekomeli biso mokolo ya esengo. Pasi ya mama Mwilu ekomi esengo na biso. Na yango biso bamama Kimbanguiste esengeli totambola malamu, tozala na bizaleli ya mama Mwilu ndenge bauti koteya biso mama ya likambo ete Mama mwasi ya malamu, mwasi ya mayele awuti epai ya Nzambe. Mama oyo atikeli biso heritage monene na kati na lingomba. Tokoki kotika mabondeli te, tobondela makasi, pamba te monguna atelemeli biso, ayebi ete tokolongwa. Yango biso ata tofingami, ata totiolami, tokoyoka eloko te, tokolanda se liloba malako ya Papa Simon Kimbangu Kiangani, Molimo Mosantu. Misala oyo toyeyaka na Nkamba ya botongi Yelusalemi ya sika mpe kolanda mateyi oyo ntango tokozonga esika tofandaka bayeba ete solo auti na Nkamba Yelusalemi ya sika, pamba te ezali kaka moko. Toye biso banso mpo ete tosala nsinzani. Na yango, biso bamama toyokisa mwana na biso mawa te. Ayebi ete bamama na nga baye, ngai nakosepela. Oyo ayebi aza na 10 dollars, kita na cave okende kosala versement ya 10 dollars wana. Kotonga Yelusalemi ya sika oyo ekosangisa mabota ya mokili mobimba, pamba te miso ya mokili mobimba etaleli Yelusalemi. Esengeli mabota manso mabunda na Yelusalemi. Mapamboli ekonoka kaka mabota oyo emazala na Yelusalemi. Esengeli totonga batiment ya 5 etages na centre d'accueil na Kinshasa. Biso banso tozali concerne mokili mobimba. Esika ozali kokende, yeba ete mpo nazongisa lisalisi esika bazali kotonga ndako oyo tokoyamba bandeko na biso. Tozala na esengo pamba te tozali bana ya mapamboli, tozwi chance ya kotonga Yelusalemi ya sika. Toleki na ba communique. Na yango tokopesa mbote tosengi na ba officiels nionso, c'est-à-dire basali ya l'Etat nionso, tosengi fardc nionso. PNC nyonso, bachef coutumier nyonso, bahomme d'affaires nyonso, botelemela biso topesa bino mbote. Fadi. Tika topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, tobongisa maboko, ya Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup Mopano. Chef de division provinciale commerce exterieur outi na province ya Bas-Congo, otelema topesa yo mbote. Tosengi mpe na mama directrice de l'identification des nationaux na ministère ya Intérieur, botelema topesa bino mbote. Fadi. Topesa bango mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup. Kimbangi numéro 004 bar EJCSK bar DC bar 12 ya 2013. Au nom de la Sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, nous, révérend Langue Nobas, pasteur, directeur du cabinet du chef spirituel, représentant l'État de l'Église de Jésus-Christ, sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, donnons témoignage aux personnes ci-après, porteuses de l'ordre de service collectif, numéro DG Tracom bar 0 022 bar 2013 du 24 avril 2013. Il s'agit de messieurs dont les noms sont repris en annexe. Véhicule utilisé par le Land Cruiser immatriculé EQ 3604 BB. À ce titre, les intéressés se rendent en Nkamba en vue de rencontrer son éminence Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant d'État de l'Église kimbanguiste, au sujet de la réhabilitation du tronçon routier gouvernemental Nkamba, suivant convention numéro 4 bar BC bar Intergroupe bar Minagri bar BCO bar DG bar DPM bar RRB bar 2013 bar MT conclu entre le ministère de l'Agriculture et du Développement rural et Tracom Working SRL. Le cabinet du chef spirituel saisit cette occasion pour saluer tous les fidèles kimbanguistes présents dans la zone de Jérusalem, siège international et personne du kimbanguisme. Paix grâce dans le Seigneur, le directeur du cabinet dans le Nobas. Sikoyo tokobenga bato oyo atindi, tobengi papa ya Kubila Nias, directeur technique, otelema, papa Makelo Grâce, ingénieur, Bisuswe Biandonga, chef de chantier, Malo Sangaki Mano, chef d'équipe, Nkembo Nama Michel, chef d'équipe, Mawoso Feli Kapita, Ivo Ndimba, tâcheron et magasinier, Ngebe Getondolo, Mantiatima, Nembega, Lukala Kiese, Lusabuku, Ndembila, Kwati, Masiswa, Nsimba, Ndanu, Bakala, Nsinga, Kabangusu, Bandi. Tous sont des travaux working SRL. Bino banso kotelema tosala bino mbote. Toleki lisusu bongo mpona koyela ntango na papa Kadi Wansongi na papa Sylvain Seya, bazali ndongo na lateki, bazali accompagné na ndeko na biso awuti na, na Londres objet eza image na bango eh, batindi mokanda oyo église evangelise Kinshasa na Nkamba Nouvelle Jérusalem. Cher papa, maman, paix grâce au nom de la Sainte Trinité, nous vous prions d'accueillir M. Diable Anthony Majeros, qui est en visite de pèlerinage en Nkamba Jérusalem. Nous espérons que vous l'accueillerez comme il est de coutume au sein de l'église évangélique. Tous les frères et sœurs de notre paroisse vous saluent au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tosengi na Faki asepelisa bango. Topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya Bulu, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup. Toleki Mabi Makala, directeur, chef de service des cultes, église et association du ministère de la Justice et des droits humains. Okelemela biso. Tosengi mpe na mama Talo Christine Bakoneli, chef de division provinciale biso topesaki yo mbote. Bana na yo toleki na papa Simon Mpambu Kiangele, président du comité de suivi et d'accompagnement de la diaspora France. Okelemela biso, topesa yo mbote. Na yango tokontinue kopesa na mbote, tokosenga ba ba president generaux nyonso ya ba mouvement, ba conseillers generaux nationaux et généraux, ba secretaires, ba directeurs nyonso généraux oyo na Nkamba, bino banso botelema na kopesa bino mbote. Fatshi sepelisa bango. Merci topesa bango mbote na nkombo misato ya Bulu, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Merci mingi. Ya Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup kovanda. À tout seigneur, tout honneur, dit-on, lelo ezali fete na biso bamama. Epesameli lingomba mobimba, mais etambwisami na bamama. Na yango eh, tosalaka commission, papa asalaka commission ya jubile. Le jubile esi esila, totika mama presidente Lokwakazi Kwapele Adolphine, ye nde azali presidente generale, alandami na trois vice-presidentes. Tobandi bongo na première vice-presidente mama Maleka wa Banzado Marie-Jeanne, balandi ye na mama Maria da Costa, na nsima tozali na mama Mboni Swala, mais azali na voyage na Europe, mais akozwa mbote na ye à partir ya Nkamba. Nde tosengi na ba mama nionso oyo bawuti na Congo Brazzaville botelema. Tosengi ba mama nionso bawuti na Angola botelema. Tosengi ba mama nionso bawuti na rdc botelema. Tosengi ba mama nionso bawuti Etats-Unis botelema. Tosengi ba mama nionso bawuti na Europe botelema. Tosengi ba mama oyo bawuti na ba pays ya ndenge na ndenge oyo totangi awa te, mais oyebi ete oye mpo na feti ya mama Mwilu, botelema topesa bino mbote. Famille sepelisa bango. Merci mingi, tozali kokoba na ba mbote ba mama bofanda nanu te, nabosani bino te, nasengi Nkamba, Nkamba, Nkamba telema toyamba bino, tosengi mpe famille nyonso botelema toyamba bino, tosengi bis encore na loyembo. Mama Presidente Abuki Nkamba. Merci. Mbote wana ezali kaka ya ya koponapona te, mais ozala protocole, ozala na service nini, scout, croix rouge, surveillant, biso nyonso toyamba mbote ya esengo ya mama Mwindu na kombo misato ya bule, na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Molimo Santu. Defile kotambola na makolo. Republique du Congo yo tokobanda defile kozwa retard te na tango oyo pesa dejà responsabilite kuna libanda batongama sima bakolanda bango na Angola Angola soki basilisi bongo rdc akoleka elongo na Europe Amerique ba pays nionso tosala defile ya honneur pona kopesa lokumu na tata na biso. Mpo na kosilisa molai na ngai oyo naza mokuse, nasengi na papa representant ya ville sainte, papa telemela biso bana na yo topesa yo mbote mpo oya liboso kosilisa mayanga matikali. Maboko topesa mbote na papa na biso mokengeli ya ville sainte na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, maboko eyokani te, ya Mwana mpe Molimo Santu. Merci beaucoup. Ni mwana ni mwana tena. Ndeni programu za onsono zivyokele mafundiki bikapo kwasalinazo pasipomana mazole nzambi mabaka mamupeto na kati toyoki programu nyonso elekiawa mama koloba te apesi makambo nyonso tolandela makambo nyonso wana po ete tozala mpe asepela na biso likambo tokopesaka sete ezala nini ezala nini likambo mabongeleka pamba te toye awa na kama na ntina ya makambo mibale ya monene mabondeli mpe misala tobondela makasi eloko ezali atako minyateli biso na mabondeli kaka kutu moi toyebisaka ntango nyonso ke ntango ye na kama ozwi papa Molimo Santu te mpo okutana na bosolo na osenga maisa na ye ozwi ye te kende kaka na mozole benga ye kende na mai sokola nzoto okozwa réponse ya solo kozala na double te kozala na double te ye nde azali kuna yango wana batata bamama toye na kama tozala elikya na ntina mabondeli mingi babetaka mabaku soki tozali kolobakende na mozole tobetaka mabaku mingi me tobetaka mabaku te esika tozali wana na kama bondela makasi ye biso makambo nyonso kaka ye akopesa yo réponse yango wana obetaka mabaku te tozala elikya solo ke onyati mabele ya nkamba ozali mwana mapamboli nakanisi likambo oyo nalobaka yango ntango nyonso namonaki tata moko akokaka na kipese moto ya liboma aye na nkamba akomi pene ya ndako mabata basololaka te moto ya liboma mbala moko azongi na pepekosa akei oyo amemaka ye ayekolela mingi papa tala ya mama na ye na ngai akoki kosolela naza mingi tikala na ye mpona mabanza alobi ngeye bwana twatala ngolo za nzambi kali totwadonga keki yo fanda na yo totala makasi ya nzambe pamba te anyati mabele mosantu na mokolo ya mibale mama kosengela biso papa alobi nalobi na yo fanda nanu ngai nakokozela te mbula misato papa apesendela azongi na kipese ntango abandi kokuta ye na ye azosala bilamba na ye papa ya taye Yebisa makambo nyonso ya yo moko, ezala ya famille, ezala mosala na yo. Tata Simon Kimbangu azali akopesa réponse. Nakanisi toyokani malamu. Bisalo Yerusalemi ulolo tanzala onso tokobina na yo kabila ntango kima kikondo lokoni bantu bake Yerusalemi babwendi kujakuja bisala asala bakekatu bamaso bafyoki bafelele bafyoki ebisala bya bingi bantu bake bongo pete nako ijawazeletano mami mekoto kutokele pinama muna bisala na ntina bisala ndenge tozokata bisala ezali ya ebele eloko kaka ezangi bato bazali moke, bamasolo ya moke, bafelele, balekisi bisala ebele ezala be bato bazali moke, mbongo mpe ezali te. Yango wana lokola tomati tokota na misala oyo biso kosala na kaka Nzambe asepela, pamba te makambo ya mibale tozwaka awa misala to mabone tokosana te. Luka makambo na tongotongo, kende kozwa lipanda na kumba ya kobwaka na kaka pesikama tubweni kuyerusalemu dipakia bwana kukama bisalu bote babamona oyo mosalu yatuma sengeto sengeto tuloma kugula 6000 briques poso ton vomba yegoba utaboba katakali banzenzako oyo batedeja pendo mukama kugula brique vote ya batata kapita munazika okotukubatabi voma yegoba tuma yetuma tutatuma musegeto lombele 6000 briques 6000 briques tutimuna toto yata toto babala brique ndani ya ndugu ayezele imutatira kufanyika okukakusaliriko lisokeleko katumeleza okufanyika kwa yali mwanyika kubongela bote babala nzolo batangieyo ngese camp ngese quartier kuletuko kusamuku zambi dome na ntina lisalaka kufanya kama kate kate kama mbula na mbula mbula sere biso topeta bapeke seri bikisa kekan kolobi yango waki toyebi tosala tozosala te yango wana soki tosali te elekota biso basalisi ya kan kolala komite tala esalala apres kosila soki tokoti na molebe mbula ya moke tokomona mpasi tokotoka mai yango wana nasala kotango nyonso biso batambusi ya baka tozala komite kosala oyo koyaka na kamba kototunga kamba nakanisi toyoka yema tuwekisana na onso mujango kukotele kukamba bimpungulu kakikolwangako tukalayendweka mulunda pokoti yetu sake zetu mbongo zetu katula mbongo kozukuluko kadapema abatunaliba kwila na mukamba ukututesa masaba yakuyeyokakolosana kutujile kusangu kakoloswana muluko kalatulile lwaki ngakusala kukwela kakukoloswana muluko kusala banzo mujakuyatalana lwaki iziyeto bantu bafatumali bakutana na baoso obokimakima kizia kibolo mubakaka ngelezi mutapasa kwesunga yekutana yaka yekutana yaka amukama awasala leo okengeye kolokale kangu mulunda bozaku yekusakya tanzazu kubamaleko mafuta kusilangana mbililiwa yakukwinyoso wabaleke kalikwakaeletsako mutiluka kutalaka bakamisha kuka kutalaka kasi mutulili watoto wakakusikia lela yaokala yekweka mulunda inayawaosolo sele wakati na uwende tunamuzoe kusambila omukokozoya kuposu baisako omumonzi mukongo katulako apale muposu kakile yaosolo simbakaka fukama ndoma wanami kasibozambi kakuwila walitamasamba kwa wapi kulandala mitakola kumezimilimeso yandongele kina tukile mfuru. bazinatele masaba yawo kana lwena mulula tekawozo lwena mozo tubalanga likebisi mpona kobomba mosolo na biso tosali na biso tokoli na biso esika tozali soki okolaka Nzambe bisi kaka okolaka totika moto oyo kati na saka na biso esika tofandi moto ya motuma soki tokende mosala ndenge moko mokatikala tokende wana bato ya mitima mabe baza na teta nyonso yango wana tokebisaka toza mayele ya kobomba bongo to eloko pamba te soki bazwi eloko na yo mbongo nini obandi kobeta mabaku na kaka mpe ndenge na kaka ndenge yango wana makambo wana topesaka mayele lisese ya bakoko na biso bakataki nyonso mbisi oyo mwana ye kolo na yango aza mayele te mbisi oyo aza mayele te me na motala na mesa mbwa aza na makambo te mpo bakangaka yango wana yoki aza na ekenge ya kobata eloko na yo tolingi te mobaketa mabaku na yango wana tosala keba lusaisi babalaka luozi lukai ndenge kasai masikatatu mpai kasa onene na sembo imei tukala bana tukayanga liyebisi na koleka biso bana misatu luozi lukaya ndenge kasai bokola misatu epemene soki tala kozala esili tokozala esika tokofanda kaka nyonso moko azala te toyebisa bandeko oyo bazalaka nanga mana kaka makele to tusongele kwenye kukumbatia lukashi na yeseke tokapata delikatine yesuite ya oso tulokele mpela bana Leo unakumbatie mwana ni mwana mkumbatie mwana mwana tena Gangana papa de la donne et de l'étudiant chargé de l'évangélisation et de l'église tata Muyangana tata Sabakuma tukulomele tena maana kwa sababu ya Bika tokubika moko yebalakaote wasereto tatatanagana unakumbase mwana ni mwana tabela kumbase mwana mwana tabela tukaote twende kusaidia kaka bonzogana lokele mokugana kwa hivi kanti baba tulomele mudeleto papa malekana tulomele tukena makalaka moke. Bye. Chambote, Ekese Bamulileto, Munakubase, Mwana Mwana Dabela. Mukubase, Mwana Mwana Dabela. Tuko kukupi kata Mwana Dabela. Mama Kose Kulobe, Telama Kubaraka. Bika tokumika mokolo yebala Chambote, Ekese Mayani, Basingejo, Namufase, Mwana Mwana Dabela. Mukubase, Mwana Mwana Dabela. Tukombe Mwana Dabela unayeto. Lokola mihangu kweni kukumbana Chambote. Batata ya mama bongo kubilanga joko ibudu lili idandongo kibeni. Kwanza jatuka kunga tangazo ekolo fatika kotanga obonki wena babila na bayikunga ko Yerusalemi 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 banda yapa nzambi kibeni wa kubikilio kunga wanene nzambi kibeni wa kubikilio ngeye pangwe na kubika makali makubwa wale na nzambi ngeye nzambi etunani muta ijawo nzambi unayetu mu Yerusalemu lokola yentangu kwe zoletera makasegeto tata mwana belela telama kutobana jambo. Mbote Ekesele Malaki Kwasele Tozaka Mwana Bela Mwana Mwana ni Mwana Bela Mwana.